Population batomboki, balobi mama moko aza na kati awa, atikela bango komi na bango Selembao, akende kofutela ata na Bumbu, mpo asali makambo ya soni, veut dire mambo mansoni. Botuna nga, mama ngo asali nini? Mama oyo bozali komona ya pembe oyo ezali mama ya jeune fille oyo azali koniakuta, azali koniakuta. Bozali komona ye nde azali mère biologique na ye. Ayebisaki bana na ye azwi mobali, akekota libala. Bana bavandaka te, bavandi lokola esalaki ete ebele. Balobi tokende nanu kotala kote yango mama akoti libala, tosala connaissance na papa oyo ya sika mama azwi. Bazwi makolo kwatulu kwatulu ti na ndako ya mama e wo, babeta porte, bafongola, nzoka bakuti mobali ya jeune fille oyo babota na ye mwana, kombo na ye Mwana Ntsemi. Ye nde abali mama, bakomi ndako moko na mama. Tsambula ekoti wana na ndenge adefwa te. Mwana tomboki, alobi akata kaka mama litoi. Mbala moko la polisi eyaka te, eye ezwi bango, balongoli bango wana ti awa na susi ete wo bakomi koyoka bango sur PV. Kasi bana nyonso basali coalition, balobi babeta mama. Yoka communication. Oleki na ngai aye na kolela, ayokanga mama ya biso na mobali na ye, bavivaka na mobali na ye. Mobali amoni leki na ngai, akangi ye, alakisi ye ndako na ngai yango lokola oluka yango, mona yanga te. Ngai akoma awa, ntango azolakisa bonzoka mama ya biso mpe na kati ya ndako. Leki na ngai amoni mama ya biso ti azobwaka fulu na ndenge. Ntango leki na ngai mene aketi, toye kolandela mama ya biso aza kuna. Mama ya boye ake kose retrouver na mobali ya mwa ya mokie. Toteya ye, mama, faut kolinga mobali ya mokolo. Soki olingi mobali ya mokolo, mbe ose retrouvaki na mobali ya mwana moke ya mwana te. Eza soni. Episi azoloba boye, azoloba na mwana na ye: nakotika ye te, tokovivre kaka. Yo lingi natikela yo ndako mpo ya kokota. Antuka makambo ya boye ezali makambo ya soni. Mama azali mama ya valeur oyo akoki koinculquer bana na ye ndenge nini baovanda na société. Kasi mama oyo ya kobeta bwana na ye moko virunga, abeti ye mosinjo, eza normal te. Hey, Mwana Ntsemi ya ye lombe, kudia ntsusu kudia maki, eya normal te. Ata respect na ndenge pudeur ezalaka te. E ya malata, papa abota yo na ndenge normal, oza nani? Mama botanga ya propre, nga aza troisième femme na ye. Ekei Page Rose na édition mokolo ya lelo. Tika tosouhaiter joyeux anniversaire na.